bonjour, bonsoir, na bande kobalandi nyoso ya misala kitoko esika nyoso bozwami tiket nzambe na lola a continue na kopambola bino. Bobosana pe na kosabone na chaîne na bino obolingaka mingi na kombo ya misala kitoko. Misala kitoko lelo ekelakisa bino ndenge nini basalaka gofre. Oh nyoso eza biloko tokosalela na mokolo ya lelo mpona gofre na biso. Toko sali la demi paquet ya farine. Na kati ya farine na biso na te de lutu ya baking powder na mungo mke. Ko na kaboli maki nanga ya blanc na ya jaune. Awa na te maki na biso ya jaune, coconut ya poussière, beurre na biso na chauffa ki na microwave na milk ya mai. Na mélange biloko nyonso. Il faut que mélanger pâte na yo très bien pour essala mbuma te bino moko bomoni ndenge pâte na nga essé mélanger très très bien. Après na râpé citron ka pour sa citron moki kaka ko pesa mo kitoko pour la continuer na ko mélanger ngo très bien. Nakati ya pati na biso na te mélange on a salaki ya sucre na maki na te on a kati ya pati na ko mélange yango na continue na ko mélange pati na ngai ko bino moko bozomona na miso pati na nga et se mélange très bien na te mwa huile moke kaka na kati ya machine na ngai po gofre na nga ebela bien na kati pe ekanga mateta on aza kolongola ngo. Siko toko leka na kosala gofre na biso. Gofre na biso yango oyo ebeli kitoko makasi bino moko bozomona. Merci na ninge bolandinga pour vous na tena ko s'abonner na chaîne na bino oyo bolinga ka mingi na kombo ya misala kitoko.